ne sont pas des grands faiseurs. Naraïs, Moussalambe. Papa Kabila décliné dans mon café n'a pas voisin. Ba mona peleve Sista Bibimbo Kabila Diata bao Mingi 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 Rai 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 Mingi mingi Rai Mingi mingi Rai Mingi mingi Rai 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 Welcome back to Welcome TV. Nasi bolandi nzembo bumuni nde bana kini basepeli nasi pe bino na banda ko bosepe na nzembo bango donc batu basengi bango moko na kati nzembo ba bini nike manda oyo lisusu kaka yo ezanga te ezanga kola mama moko na France abenga yenga dernièrement lobi ba n'importe quoi yo zo komisa président na binga te amoni ye moko pazola na live sur place amoni ndenge bakina bazo sepela na notre chef d'état babi manda oyo lisusu kaka yo. Alors le mois prochain na août tozo sala l'émission à Sika et vous allez dirigé par Coco Harris na kombo ya pesa boule batu babando yabo pesa baboule na bino. Alors pour nous relaxer c'est que non peuple congolais nde balingi mutu na biso chef d'état continuer alors bona na susu image ndebo mona ndenge nini batu ya kindu bango balobaki. Alors princesse video please.
Alors, welcome back sur Welcome TV. Alors, Isaki Ambias Moune, Bino Mouna Kindu, même dans le studio, étranger, Vandia, Bazosepe, là, Bamoni, vraiment, non? Que chef d'État a aimé dans des émotions, Yozo Koum, ça, ils ont gâté, Boyo, qui bino mon population, qui ne va bien niquer, ou mais là, donc, présence à la Zala. Donc, à les longs Nazate, donc, à Rosala, Zala, donc, tout ça déjà, la retard. Donc, il y a un peu de que non, Congolais, pour tout ça, la bien, tout bandasiko, qu'on s'est enrôlé, dans la fin, il y a un mois de juillet, pour recommencer l'élection paisible, commençant par la base, pour nous tous à la bateau, on a que 8 comme vraiment développé. Ils ont un lobby, na France, un lobby, belé, un lobby, là. Président na bino moku na mboka nazoko kana mpete. Akoya na Congo cha pete pe aussi mbate parce que Congo et sengi biso ba congolais to vanda autour d'une table to causer to sala tout bien parce que to vanda longtemps pour na kozela un jeune chef d'État au batu balinga na ndenge wana na to monité mais siko imonani donc to lingi na biso ba changement te donc to lingi biso mo ba congolais to vandi to sololi donc président Tshisekedi daza d'accord na makamango congolais mo baza toza na biso ba toza d'accord donc siko makamu na biso etali biso mo même banglais ba ndimi yango makamu na biso etali biso moko oye na mobulu okomona pena vraiment mobulu parce que oza Grande-Bretagne toza na taba makamu mobulu toza na taba to vandi to sololi yango na mois prochain koko arisa ozala na émission pesa boule oye na idée na yo opesi boule na yo bat bayoki yo donc koko arisa za muta batu bobondo solo na bino ne biso ngana boya mutu te oye na yo solo opesi boule na yo bat bayoki yo mais makambo sali o cha mutu makasi okozwa penda vraie discipline parce que oza grande bête oza na besoin makambo mobulu te parce que tout le monde est d'accord que chef d'état a rozala zala na poste là parce que aza mutu bino mo bolanda information sur awa ndenge ni nazo senga batu bo sa rouler pour na to sala élection azana besoin d'élection donc tout ça élection liboso enrôlement et ça processus électoral pour ce qu'on s'enrôler te donc bolingi na bino élection te yango le 31 de juillet comme on dans 2 semaines awa donc partout bozali bo que ne bon s'enrôler nga donc nazana sengo mo makasi na mona ke non communauté na ngai batu bazo sepela na président na ngai batu bazo sepela nazana sengo vraiment donc ça me fait du bien tant le lot déjà communauté internationale endimi parce que bamoni ba image parce que nga makambo no na sala awa na sala ngo mingi vraiment pour la communauté internationale pour na silisi awa na zui na côté na YouTube na pourquoi na tindi na police na biso awa en Angleterre na tindi na bata FBI na kati États-Unis na tindi pe na kill donc na sala ngo pour na bango bayeba ndenge nini makambo ta mwana mboka parce que il est aimé de toutes les personnes to a besoin na ye parce que ata yi a lobby ke na lingité prophétie ne vandisaye parce que ça m'a prophétie les prophètes ont déjà parlé donc il y a ça besoin de une élection mais ça m'a prophétie parce que mboka na biso tambola ndenge wana to za na constitution to za pe na ba esprit okobo yango meza ndenge wana parce que moi étant que pasteur na zolo balabino je suis esprit beaucoup de je suis en train de témoigner les choses où ils allaient bien yango bomonique après ni na Kivu bomona mama bi pendu ndenga peseli penda na ndenga mama Olive parce que batu bakumisa maman Olive bakumisa raté mais bon yoka mino mo bomona mama bi pendu abi que non masolo pende funa kontango a koti penda présenter penda maman Olive na ba bien fait o asalaki na ndenga longoli batu na 24 novembre na lobaki yango awa na présentaki bino bokasi ezaka ngamoko bi penda koti na masolo yango parce que bino bo sakana bomona ezali awa après wana bo vanda te bomona ngo bomona bino bo sepela parce que masolo eza bien parce que ndenge zana bozo distraire batou parce que basala musala te bomona ndenge penda donc bi penda présenter maman Olive na ba bien fait naé donc sur place pendant en direct à la télévision parce que sur live en direct donc numéro pesana bo bengaye bo pese ba encouragement bo décourager te parce que ça la décourager te parce que so la qui penda comprendre que non masolo eza ndenge wana il faut to supporter kaka dans l'équipe qui gagne parce que surtout dans le bango à chaque fois tant bozo beta balé gardien de bi ba changaka été ate équipe zo gagner gardien goalkeeper ba changaka été biso goalkeeper na biso ça le chef de l'état le président Joseph Kabila zali goalkeeper na biso alors ne nazo ba beaucoup na appel live directement sur website www.matv.com so bo beti na zape live wana mbala moko beaucoup ko taper na YouTube na biso ya TVRDC nazo le capé live mbala moko parce que nous sommes en direct de la télévision alors suivez les images God bless you. See you next time. Bye-bye.
sisi tutapokea wageni ambao watakuja leo na kesho. Mara ya mwisho nilikuwa Kindu na provinsi ya Manyema. Nilikuwa Kindu na provinsi ya Manyema, ilikuwa wakati ya kampani. Na tulienda hadi Kasongo